Naomi Lokwa, Nashu, il se passe quoi au juste? Likamwa ba poste oyo, omone lobby, na mekaki un peu, kolobelango, naga napesaki pe point de vue nanga, compte tenu ya o bato banda koloba. Oh non, faut ba photo tout le jour, mais soupe, oh non, tout le jour te, bokanga ba photo bien, nous avons du mal, heureusement ba photo na bino, de faire vos photos, donc il faut retrouver à travers de vidéos, pour nous poster bino, botindaka pour que tu postaka. Phénomène, wana, c'est donc, moi je peux dire que c'est un autre phénomène. Et tout au long, il y a analyse dans Kolobapé sur Zoom, Zoom la star, OP, ça va live le bien. Je vis ça ce matin. Na solo kutu mwa mkina na shu, mkeka na tongwa wa, anzela kutu. Tina okuta na kutinda kuna oya musala. Parce que déjà na analyse on a déjà na musala. Ya nyoso buta la ngoye bake, na sala na ngango tongo. Solo pena na shu. Zoom a expliqué la difficulté oye akutanaki nango l'exercice oyo ya SB Award pendant que azaki lokola coach quoi. Vision na ye, idée na ye, alingaki kisa la boye. Malgré idée wana azui yango quelque part, habite comme na zui yango, na linga na pesa yango forme membre. Donc c'était juste ça. Alors, c'est comme si boîte baza boyoka ni peka te na TikTok ango. C'est comme si batu penza bazaka na boyoka ni te na TikTok. Oui. Mais période mo ezaki ke oh batu YouTube baza mabe. Yai même batu YouTube oh baloba ke batu TikTok boleki. Mais comme s'il y a des camps et des camps. Voilà. Bonjour à tout le monde. Très bon mercredi dans les Seigneurs. Donc, analyse mboka na ngai, analyse monde na nga, na kolemba te, wana puma cop na nga, ata na oya nzela, kutu moni nga pasi na te miel liboso lupango Lumumba. Donc, tozaka na bonka, tokanga mapanga. Place masa na bina salaka, ezaka libanda. Donc, lupango Lumumba, penza okaka ma Lumumba, ye wana. Alors, la famille, ça fait trop mal. Ça fait vraiment trop mal. Zoom, on va écouter na difficulté. Nashua lobby, ye, après si ba raison et ça là que, a posta sous Naomi Lokwati. Abi Naomi oko komele a répondre à ti. Pourquoi? Et pour nani baramnyo soana? Pour nani bongo? Zoom, moi je te dirais ceci. Dans la vie, mutunyo soto kutanaka na ba difficulté. Na vie eloko moko te ekoleka oka boeleki yo non. Okutanaka na ba difficulté. Mais esalaka esengo tango eloko yango donc oyekota yo moko bi réussir malgré ba difficulté, malgré ba croque à jambe eloko yango réussir. Nalobaki yango na début eloko yo bato ebele y compris nga tellement je ne comprenais rien nakotaki na bente nalobaki nakotaki na bente ya SB Award nazomona kaka ezosuka nango na TikTok. Alors na TikTok de fois tozora pe babilo na bango ti osipele au moins zoom alobi otie na ko sali pe analyse bato basepeli pe talami mais na m'intéressa kité espérer bino moto intéressa kinga ezalaki tonton Chirika non sondi sala type ba invitation ko komelanga ande be omonaki présence nanga na kati ya SB Award wana SB Award ba réaction ezebele ti siko bato ba réagir kaka bacheli biso même budget kolia o bato baliaki kuna autant de dollars ebimaki nzambe koliaka ya pamba moso toke sikoyo na masanga parce que bavere wana banini eza biloko ya kolue banape biloko nyonso donc il y avait de l'esthétique moko osakana nango te place wana il y avait de l'esthétique moko osakana nango te place wana vraiment alors Zoom expliquer ba difficulté
nga na yoka déjà boye na TikTok na yoka na ngai oh bato mosusu basali organisation basali eloko mo boye Zoom alingaka te na yoka yoka eloko na yoka o Zoom alingaka te kotia baninga poa tosola na biso c'est en famille po bango nde baye na sujet na bango nayebi ke banyosologue bozanga te pourquoi boramene pourquoi boke privé te toloba na biso les à côté mais déjà soirée na biso réussite totale tobeta les à côté ezangaka nango te ezali bokanisaka te question bato babetaka les à côté abimisi vérité moko to eloko moko secret moko eza kutu secret te eza biloko moko ya mosala babimisaka kaka ne pensez pas que eza kaka awa nde makambo eza to na bangambo ya te te eza nango mpe donc nayoka nanga eloko abonke nani Zoom bango ekiri ya bazoom nayoka vraiment terme wana ekiri ya bazoom bango bazalaka soki baninga bacreye eloko moko boye bango balingaka kosoutenir bango te yango mpe biso toboyaki mpe kosoutenir bango ntango bango mpe basalaki SB award mais soki ezalaka mpona mutu moko SB eza nani eza sila bisalu soki ezalaka mpona mutu moko eza ya zoom te est-ce que ezalaki zoom award non ezalaki SB award pourquoi boboya kosoutenir yango makambo ezalaki ebele yango moni na tangi bango bakomi très bien que sur 100% zoom ye momu talobi ku d'ailleurs bozela kuna ti yango mpona ke emolai te masa azoloba ebelebele bozela toyoka ce qui fait mal eza que sur 100% bato bacombattre SB award tant mosusu vraiment bongo bazaka 20% et le reste ce sont des abakous. Donc là je vais vous parler sincèrement, j'ai été très déçue par le comportement ya babakous mosusu. Mams a posté le début des votes sur sa page. On va pas se mentir, Ezaki déjà n'a page à Mams. Et aujourd'hui, entendre les gens dire Zoom a ou à chaque fois dans les lives, j'ai à l'aide, pour aider Bissou, pour soutenir Bissou. Sauf qui, au Monique, Zoom, en tout cas, Tata Nachou, moi je vais être clair avec tout le monde. N'avant un problème na mututé ezaka na mutu moko et j'ai évité sur TikTok azape à Bakou et je l'ai évité pour mes propres raisons et pour son mauvais comportement, pour son mauvais caractère parce que moi je ne supporte pas des personnes surtout au cannabis ça serait bien tout sur l'appétit mais puis c'est une personne avec qui on n'a jamais parlé dans le téléphone ayebi mungu na ka na live ngapi na yebi mungu na ka na live voilà boyoki Zoom alobi Mams pas postaki yango peut-être biso beto tala na biso yango mais to bado mona ngote ça qui donc ekozwa penza boye ndenge zui po likambo ya mukete ezui likambo ezui et ne pensez pas qu'il y a na TikTok même na YouTube après bato be betaki en carré faut to la vérité faut to comme na donc to ça sikoyo bilan babenga ngo bona français bilan wana eswa binoté parce que bino bo supportable te bilan eswa binoté bato ngambu etali bango te eza makambo na biso ba o bazali bazana difficulté peut-être oyeba makambo ile kanti to ramena makambo susu pour que ba comprendre to sola même na politique eyindaka kuna be ba yebisani na sport pe ba yebisana rapport ni pe biso le camper ya to loba to sola ozomona donc par ici, je comprends que sur 80% il y a Babakou qui a manifesté qui mauvaise volonté, mauvaise volonté, j'allais dire, ou mauvais comportement envers SB Award. On a battu nous sous les beaux, les familles libotate, yemoko Zoom yebi, abi, 20% peut-être famille libota, mais 80% c'est la famille Abakouk. Moi je peux dire oui, il y a koto zali loba oui. Pourquoi? Ba infiltrer ba kota na corpo tu vois baté tout quand si mams batne so balinga sila tala prophète anenga ko seli kamunen to ti crois moi ke batu nyoso balinga mams bato so balinga sila te un prophète oyo amonike na film moko boy film ane za film chrétien te chaîne SB za chaîne chrétienne te
Mais na chaîne moko boye batie film oyo edévoile misala satana mais prophète aye kobambela o makambo achange yango forme donc mutu moko beka dans les pamba mais so bafuti ye mbongo toyeba ye donc tala ne vous en faites pas bobanganga na bino teke mutu moko akotisa distraction mpona SB Award esila non il y aura un temps oyo lisolo SB Award ekosila nous allons avancer avec autre chose mais pour le moment ekangi mpenza actualité ekangi masolo lobi jeudi une semaine déjà ekoka osomona donc 80% des abakouk oyo bamanifeste mauvaise volonté na bango sur SB Award mpo na nini moto adétecte bino zoom ngangana te toloba yango awa ti meme ngambo naza na sa analyse mutu oma abakouk aya komelo yo kutu alongela biso kuna tolembi yo ozomona le mauvais comportement wana les mauvais comportements na bino wana botika bizaleli wana eza mabe omoni place tokomi lelo alors moi je dirais aussi à Zoom comme boza na TikTok nayebi te bozala na baprésident na baprésidente kuna nayebi te na nini kuna bosalaka système ni bozala bagroupe je ne sais pas bosalaka boye soki omoni ke boza na ide mo boye moninga mosusu aye nango botali mpe bosoutenir mpe ide wana mpona oyoki bato mosusu balobi o biso mpe na 5 ans parce que nga na 5 ans nazalaka te nakutana na baproblème mbongo mo boye yibanga na ndako oyo biso mpe na 5 ans bazoom balingaka mpenza eloko yango te basabotaka yango oyoki eloko nga nayokaki zoom c'était ça bobongisa soki eza mpona kaka sila veut dire il faut tobongisa soki eza kaka mpona mamsi mpenza veut dire il faut tobongisa omoni ke ide oyo opesi zoom eza eloko ya pampamba te mamsa lolongwe na ndako aye yoyebi jeudi wana mbutayage ezali na kinshasa otuna bato bakoma ye ba 23h bazali bamiss lolo na basesi lisundi bakoma ye wana erne apart bango bato mosusu batikali ya kokoma erne parceke ngai nasi nakende bato mosusu baye na nsima na nga nde toto shirika aloba ejour wana okanisa teke akosa ye bino bato bakomaki retard mais naya kaka embouteillage moko ya osaka nango te so ozwi moto te moyen donc elingi esimba te bajipe etikala oh. Ce qui fait mal, c'est que sur 100%, bateau va combattre SB Award, Tom Soufema bon bazaka 20% et les restes sont des abakou. Si vous combattre SB Award poignet. Bozaka bato ouais si là oh boza ba révolté bo changer bo batama na koma ba cook to boza ba cook pizza pour que boke ko combattre eloko modèle pour que boke ko combattre eloko modèle omoni ke il faut sikoyo ba vérité abo e ya kaka mais bo suka abo te so bozo détecter bato modèle faut bo publier ka bango bo publier bango publier na ba son na bango pour que bato ba comprendre bango eza moteur na bi. Là, je vous parlais sincèrement. J'ai été très déçue par les comportements de Babakou Moussous. Hey. Mams a posté les débuts des votes sur sa page. On va pas se mentir, Ezaki déjà n'a page à Mams. Et aujourd'hui, en tant que... Bah, vote, c'est pas na Monaka. Na Monaka, c'est comme si tout le monde a dit que bah, vote. Oui, je vois. Je vois. En tout cas, moi, je bénis l'éternel, hein. C'est ma coulisse à Bozo Bima après avoir SB Award dans c'est les cas qui to vivre peut réussite totale. Donc le reste c'est comme dans ma solo. Mais na katia ma solo yo to tirer des balais surtout ça nini to bungisa. C'est ça. Les gens disent zoom à ou à chaque fois dans les lives j'ai à l'aide donc bazo reprocher zoom que zoom approche batouté je ne sais pas hein ngana bazo mona est toujours azaki en mouvement hein? Même na page Facebook na sala effort na kenda pe kucha mo libone pour que natala rapé babilo kongo ona yebaka pour na za nga muta musala koto tant so yeba telo mo ekoti kuno tali na za abonner na ba page wana pour na yebaka ba information onde nezolika. Surtout des choses qui sont vraiment sérieuses. Donc, ils allaient bon. Ozomona. Alors, c'est au longo na makambo yo. Toko tano sikoyo. Namoni tata Nachou atombo ki asiliki. Ikamba ba photo. Biloko eko swani sabatu.
Même émission na tchaki lobby pour mon akaba retomber. Pour déjà il est quand lobby mais le lobo mon déjà makam. Ma soleil bon on est comme mususu. Ba to bo soigner là. Mams na biso, moninga Sandrine na vanda wana vraiment ndeka mama esalubaka. Si la bisalu ou rien. Si la bisalu ou rien. Oui, pe odu mo ekoma kiawa. Bon bino tala. Nebite bo mona asila ndeni. So mutu aboko répondre na téléphone tika ye. So komeli mutu abwaki siyo kore tika ye. So sengi mutu pesa nga photo wana ochekuleza kitoko na postata aboyi otiki ye. Otiki ye. Mams ma photo eza partout. Notre star c'est Mams aussi la bisalu. C'est grâce à Mams nde bango nyonso na pe ba yeye pe sima. Omoni ba bombo lo ya liboso ba bombo. So ba koma o ba komana. Ezaka ba biso na ba YouTube oyo. Surtout YouTube. To exagéraki. Ezaki par amour. Eh bana biso. Yango TikTok yeko ya. TikTok yeko siemisa. TikTok yeko bakisa mungu wa pilipili. Mwana telema boye mwana zonga boye moni bilo nyonso wana pe nde ezokomisa bango pe place oyo bozokoma na bango lelo. Vous devez éviter ça. Soki yo lelo ozoposte bombo tiaka na mutu na oke so na poste bombo c'est grâce à Sila. Ezaki mpona Sila te na poste bombo te. Pourquoi boposta baba nani wana te ba Maria boposta bango te poani parce que baza na Sila te. Soki siko ba bombo bazo comprendre que soki ba yaya oyo ba postaka biso c'est grâce à Sila. Mais soki ba lingi te bino bokosala neti nini. Yo osenga mutu yo na makasi non tika faut mon a posté Michou bio posté Naomi et ça problème était ça les sous-moutés. Naomi son a posté Raïti ayebi pourquoi na posté Raïti na boyu bo fungola matoi na binoti côté bimaramai bo fungolango parce que na olobela mo chou na kabula ka babomboti bomona na tia bango nyonso bobetaka na bino libaku te ya na chou koko tiaka Naomi te soki na tiaka Naomi te parce que Naomi déjà de 1 a répondre à bato te 2 a s'excusera te so komele message kotika message wana 4 jours ma ota ba statut jour o mais Naomi na komele ko message te na bando obela na ze so na yoki bien obenga donc na camarade na bango te déjà 1 na âge toi ba ningati soki to ya réseaux sociaux esangisa biso to en fait to beta bokomi boye ndenge nini makambo euti wapi ekomi pe boye no ndenge nini depuis quand molanda nga lobi na lobaki na bi nakomela Naomi a répondanga directement nakomela pour la deuxième fois a répondanga so commenter photo na ye mona pe a sepeli a sengi pe merci a aimer donc muna mutu azaka na ndenge bovanda ya na mutu nayebi te likambo eleka entre Nashu na Naomi je ne sais pas Nashu aposta à Naomi te Nashu alobi soki akomeli Naomi arépondaka te siko fo koyeba nini oyo esalaki Naomi aboya korépondre Nashu Naomi nini eleka mpo korépondre ya Nashu te ozala na kanda ya Nashu problème eza mpenza nini osilika nini alobi soki arépondre soki akomeli yo répondaka ye te après kaka okotia ba statut même pas koexcuse soki abengi osutu la deuxième fois wana yo olobaka Nashu naobela Nashu eloko boye considération soki eza te omoni ke TikTok ba problème eza ebele eleki mpe biso YouTube normalement ezala bongo na mokili te so moto akomeli yo eke répondre te moto atikaka nayebisa ye bino alobi nga nakomela fita arépondaka te ekeye problème te natika nanga natika Abigail bo olobaki ayebi lingala te mais so oke na TikTok te bokuta otie banzembo bafali te moni biloko wana ezobangisa biso kotiaka bona babiniature babifulafula yango ezolukela biso baproblème eluka biso baproblème nga alingaka accueil ya Grâce Luzolo Renate
Renate il faut couteau yamba ne le ploka batu ba mwana déjà. Et Sandrine le ba bien na télévision. To sololi. Accueil wana ezaka bien. Si un problème boso la ngoboyo kana en famille ezala bien. Nayebi ke tata na choisa akanda mais kitsa motema. Etanza. So mwana na poster Michou bio poster Naomi. Et ça problème était ça les sous-montés. Naomi so na postara yeti ayebi pourquoi na postara yeti. Na boyu bofungola matoi na binoti côté bimaka mai bofungola ngo parce que na olobela ngo lisuti. Na kabulaka babombo te bomona na tia bango nyonso bobetaka na bino libaku te ya na shuku kotiaka Naomi te soki natiaka Naomi te parce que Oh mon Dieu. so moninga na poste Michou bio poste Naomi eza problème ete eza lisumu te Naomi so na postaka ye te ayebi pourquoi na postaka ye te na boyu bofungola matoi na bino ti kote bimaka mai bofungola ngo parce que na olobela ngo lisu te na kabulaka babombo te bomona na tia bango nyonso bobetaka na bino libaku te ya na shuku kotiaka Naomi te soki natiaka Naomi te parce que Naomi déjà de 1 arépondaka bato te 2 aseskizaka te so okomeli message kotika message wana 4 jours maotia bastati jour oloto mais Naomi nakomelaki message otena bando obela na zele so nayoki bien na obenga yo donc na camarade na bango te déjà 1 na âge toa baninga te soki toya réseaux sociaux esangisa biso to en fait tobeta omoni réseaux sociaux oyo kaka soyo moko mipesi respect soki moto amipesi respect te na réseau oyo baosakana na bango nango na réseau oyo soki mipesi respect te baosakana na yo il faut mpenza balimite ezala même biso moto wana monde ya chronique awa tomipesaka barespect te nazo évite eloko nazo évite motu oyo nakofongela motu oyo nzela te tala nde iyams azosakana azopota demer busenzeraki buzoba mpo na nini mpo basakanaki il faut boevitaka babiloko wana déjà na vie soko okomeli motu message eke moto arépondre na yo te eza manque à respect oui eza manque à respect eza manque à respect oyebi lelo towana mondi mo oyo bato fo baprofite omoni baprincilia wana mokolo toosola na bakuku na biso moko kaka aza libanda nayebisi nga na bi oyebi baprincilia banouvelle recrue oyo peut-être bozala pa na chance te tozosola ngo abi mpona ninga bi yo omona peut-être ekoma bato bakoma kobanga compte tenu ya makambo ebele eleka elekaka ekomaka baye na bango bajoue bakei moto aotombola mpe moto aozala te suite à bacomportement ya boye alors na nyonso oyo nga nalobaka toza wana mpo na mams toza wana mpo na mams quelque part kuna bape faute eza mpe ya bino oyo bokendaki trop vite c'est comme si bokomaki kowela babombo faute eza ya bino moko ekoma periode moko bobungisi na visibilité ya mams ekomeka babombo bino moko e na mitema mpe boyebi bino moko ermo te to oyo batomatisi ye makasi koleka na mamsi ye moko yango ekomaki bavoisin baoyebisa bino motu boye ayibi mams abotoli mams succès eke koto oyo soit na nsima nkombo asila bato ebele bazobatama baosala bao makambo mosusu bato ebele bazobatama bazolia mpe bambongo toyebi te me na nsima nkombo asila osila aza universel contrôle mpe eza te moto akolandelo aza na ye te yango na bolobaka ovande obi mams merci ovande obi mams merci les bonbons soyez gentils et quand même la courtoisie le respect aussi des autres si y a un problème bon régler yango bato balimbisanaka bolimbisani comment on peut t'écrire et donc tu réponds pas pendant 4 jours Naomi nayebi obongo te pourquoi même ta grande sœur de fois quand elle écrit à l'Obabosa très bien éduquée non l'Obamo parce que ngamo na vivant autant on a commis la où tu avais très bien répondu alors nini c'est qu'il y a un problème qui ne marche pas qui ne va pas avec Tata Nachou donc voilà donc tout nana mais pourquoi il y a choix poster au souki so ka pesi bino réponse boyo komelanga ngo na commentaire obeta bato libaku te donc ya page nanga ono tia na ti
Oya koloba nanga te tiaki ngani ko tiaki te na kotia mutu oyo tindela nga video na ti. Donc bango bazana so ba bannir nga compte na nga, opesa nga ba faux compte na bango te. Ete zoom opesa nga, les bonbons opesa nga, mais bango ba opesa te. Donc na ko perdre compte na nga te pona ba bongo, c'est mina perdre compte na nga pona sila et non pona ba bongo. Naza désolé. Et na lobi na bino ko na ko bandela ka mo lisuki. So na moni kaka mutu na commentaire aye. Otiaka Naomi te po aninyo lala pongia ba bébé na ko bloquer yo. Comme ça c'est faux compte place au monde ba tiengo ko finga. Donc voilà, on a lobi na bino lelo, na fini mutu te. Na lobi na bino parce que eya ka trop. Yana chou, otiaka ngante yana chou na epsi bino ngolelo. Donc voilà. D'accord. Les anges adorables. Sœur Nachou na bino yeyo. Oh, sœur Nachou, pourquoi zo kabula ba bonbon, sœur Nachou, kusaka kingani kusarati. Ozo réponse parce que si na olonga TikTok, na ko répondre ka bino lisuté. Donc, on ndé na yo lo na live. Na ko loba ka mo lisuté. Na ba vidéo na nga na ba do poster. Soki kaka na moni mutu yo ko komela nga kingani tiaka dana. Otia par là guerre ezalaka kaka problème ezalaka kaka po bato bandoyaka kotuna bino Nashi oposte ya Michou oposte na yele oposte Naomi te me nayoki Nashi abi oyo kotinda video seke Naomi atindaka te Naomi aboyaka po anini bosalaka ngo ndeni so moto atindi bosalaka bacomparaison oyo aye eza kitoko oyo aye boye te nayebi te. Je ne maîtrise rien au fait, en tout cas, je ne maîtrise absolument rien. Yamwe nazotuna bosalaka ndeni neti ozwi Michou otie après ozwi mpe Priscilla otie bato mo bafingi mpe Priscilla bakomisi Michou to bakomisi mpe Priscilla bafingi mpe Michou basalaka bongo nde eza raison oyo Naomi aboyi alingi na ye bacomparaison te bakosangisa wana te soit alingi bafoto na ye babiloko na ye ye moko aposta parce que ye moko aza na page na ye yango naloba elobi okoza na page na yo mais ta mosusu ozwa mpe makambo esengaka moto alobela yo ota mams aza universel bato balobelaki kaka na baprophète bakomi oyo bavandela mams na baplateau ya baémission mpo ke balobela ye donc l'humilité précède la gloire bozalaka ya komikitisa esika omoni motu moko alezaki apesaki okanda limbisa eleka très bien otiaka kingani wana otiaka te na oloba na wana okende na ngai kutu gauche à droite te na bloqué mbala moko tosilani mpe na kimia do na bloqué yo ntina ndoto na nga okotaka so na page na nga te ngai nde naza boye so nazwi problème na page na nga babongo na bino komona motu moko to apesanga bafaux compte na bango bayaka kofinga opesanga yango te babombo oyo bato oyo baza na susi na nga epage ya na shekei eza bato to wana bango bapage basabwe na zoom bapm poops et tout bato na nga donc yo moto batami na faux compte so omoni ya na chou aposte x te yo zwi koposte x so omoni na poste Michou yo poste Naomi eza problème ete eza lisumu te Naomi so na postaka ye te ayebi pourquoi na postaka ye te na boyo bofungola matoyi na bino bato baza na WhatsApp na nga bayebi sabuna zoom aza na bacapture na nga tout le monde bato nyonso oyo bino boyebi wana natinda bacapture tala TikTok na nga tala video natiaki esali boye tala boye babombo tout yango bafoto yango bosenga bango eza ya mbongo mais so eza yango ya mbongo te botika na bino bolobela na bino mamsi bolobela sila botika na bino so ekomi ya boye mabe na ndenge mabe te so ekomi mpenza boye ekomi mabe bolobela bino sila o boye na mwa ezake guerre mosusu ekobotama babongo mpe bakomi ebele ya sika mpe baye makambo ekobota aza na capture na ngai te ke bakuni ndenge eza signale bakosi po baoselaki grande dame bayolobela bino na TikTok te me na privé bayebi natiaka bango te natiaka motu po atindeli nga bavideo ni natie ocomprendre
mutu mosusu akasaluka te ye na sho akosa sabuna zuma aza likolo babombo na bino bayebi ke ya na sho soki ayibi video na page na biso atiako na page na ye tiktok aloba nange eza original te fo na supprime yango nga mpe esala yanga bo nde na suprimaka ekanganga visibilité na otalama lisusu te esalaka bien te en fait soki botuni bapage baoyebisa bino so oza vraiment page otiaka biloko oyibaka biloko omona ezalaki avant ti okuti na solo yango na lido abinanga so oyebi video modifiaka meme mpe zuma ebisanga modifie ata na modifie mpa nanga esimbaka te nga mpe donc esalanga mpe bongo mingi kita bomonaki na postation mamsi te na postation mamsi te pourquoi na postation mpenza mamsi te parce que bavideo ya mamsi ezala ndeni soki liboso ezalaki tozalaki na yango na so asenganga bavideo ya mams ere nazalaka kuna na soirée atindelanga ko tindelanga ezala un peu différente pardon asenganga peut-être eza par rapport à TikTok les bonbons botika kosala mpe minene biso na bino tosala eloko moko soyez gentil tozala mpenza gentil ekosunga mpenza biso na bino esunga mpenza biso na bino ezala très bien sino te bokobebisa mais dans tout en général merci d'ailleurs po koyebisanaka soki ya koyebisana ezali ziano batindenga message moko moto yango komwene madame Laurence alobi nanga Sandrine baanalyse na yo eza lisusu bien te eza kitoko te fo makambo so kipaka te ozomema trouble po tunanga sikoyo analyse nini alobi nangaki na memi trouble analyse oyo nayaki na oyo alobi eutaki TikTok concernant baposte ya babombo nake non nasisa na nake obloke na mamango abi nga na memeli nga na omema trouble nayebi te bagenre bamama oyo bakenda classe to bakenda classe te bamama oyo balingana vanda nazwi lisolo mobali na yo na ya yo na bandi kobeta to nasala ndeni réponse mosusu bazongiseli ete j'espère que message ya boye okomela tika natanga nanga te yango bino bomona nga nazala ndoki bozanaki ndoki bokokanga nde te bokoka te nake bloqué na kimia madame soki Laurence madame anowaka madame so wake yango makambo nani azoloba komo ye na Zoom alobi 80% bino bozala ko troubler bato babino oyo otalaka nga te lokola nga mema trouble kotala nga te combien de fois okanga bamemi nga na nini na parquet na wapi so nga na mema trouble bikoma kuma mosuku bakokoma sentiment kama tekomisa bino to ndeni makambo oyo place mosusu oketia oui tu as bien parlé mais so eza Sandrine Ngambo bino so nga nazalaka baboyi na kati na ndako na bino donc bokofukamisanga na osoka basani ya kofukama bino eloko boluka bofukamisanga bokoka te bozwanga te vérité na nga mte shokaka bino parce que émission oyo esali yo nini émission natiaki makambo mwa mopanzi nalobelaki likambo baposte babombo bato bazolobanga te esandi posaka pa Abigail ya alobi ke nga na mema trouble il faut ozala kizengi mpenza mama oyo nabengi mpenza kizengi il faut ozala mpenza kizengi mpo okoma tia niveau okoma biloko oyo oyo asuku otala na ozela so monika commentaire no c'est pas mais yebake ti mpo kwanga na obloke ozalaka mpe mayele bosukisa bato mitema makasi me ngo osukisa motema te ngande na olongolo mpo nga nasala analyse nanga fo naya kotuna yo bainfiltre barevolte koyaka mpa nanga te mokolo oya mpa nanga baotutu na mutuka oyaka te ndoki bato baloba te likambo eza sincere mabe bato donc mpo na bango bato fo donc totyaka bacrédit tobenga na privé mpo na nini mpona nini soloka moto amonde ya ténèbre ndoki okokanga te yo maa mokolo boya kovandela na likambo nini otalaka nga te na boyi Laurence otalaka nga te na boyi yokende mokolo otalaka nga mibengaka naza zoba naza kizengi naza mbwa soko oyetala oza mbwa
Merci beaucoup, maman. Maman Donna. Merci. Donc, Nachou, oh, il a beaucoup plus, maman, c'est ça la bien. Bon, bon, à considérer, au considérer. Ouais, à considérer, à considérer, bah, tu filmé au kati parti. Bah, tu voyé au kati parti au tienayo. Quand maman, c'est pas au mona, azo sepe là. Quand maman, c'est au mona, azo sepe là. Franchise, ils allaient bien. Quand même, c'est la vérité, pe boy, ils allaient bien. Non, mais là, quand ça y a boyaka. Là, ça allait à moni. Quand on va tout dans la question, mais na choix répondre à tes. Si na choix répondre les lots, et ça ligne. Na sepeli pe na Sabrina, nenge azu courage pas ko expliquer après ba difficulté à kutana nango. Batu aboya ki kondima batu toza bomoko. Toza la bomoko. Quand vous ebike, batu belé ba otamwa na komba sila mais baza ba vrai te. Quand vous comprenez déjà batu wana bozala vraiment na ikenge, bomu na kande botambola. Boromona kande botambola. Voilà. Nga boye ba mi prononcer ça batu ebele bo multiplier ba faux compte. Nando bloquer penza batu live. C'est une vérité. Nando bloquer nanga batu. OK, yo na comme ça vient esclave, na bloquer OK ça li faux compte yé. Na bloquer OK parce que si j'ai aussi et ça sala ki yo ce qui Laurence, au moins que tu la et je t'aime. Mais le ko ezaka Sandrine, ndembwa na binoto moungu na bino bo kokate. Naki zengi na yote. Naki zengi note. Bolinga batu basani. Batu mabe. Batu mabe nde bino. Batu mabe nde bino. Bolinga vérité te. Nini mabe balobi na kati wana. Na touché mon bal non. Na touché moi na yo. Na touché mon touté pas na yo. Et je te connais même pas. Ba faut compte à pam. Troublé nde sali yo. Analyse na yo suma lam. Kasi yo sala yo kitoko. Fongo la chaîne. Oza fan lokola nga fongo la chaîne. O juge nga pourquoi? Oza fan. Fongo la yo chaîne natala yo. Fongo lo mona nga te. Flat Hotel Liseke, c'est la qualité. Flat Hotel Liseke, c'est la différence. Flat Hotel Liseke, c'est la supériorité.